Mpona bino, mais bino moko mitu eza yango ya eh, basambaka mitu sans tete, bato ozobundela baza kote mosusu, mais yo oza victime ya bato, ozomona obundela bato, bato ozobunda bazokopanda te, esalaka mpasi soki ozotambola nzela moko te. Soki Nzambe azalaki na ngai te, lelo nde nafandela nakofanda te, oti grave et grave et grave. Nde nauti soki bino soki hôpital kaka mpe na badoktere makasi, oli boyebi badoktere makasi, mais okoma nifo kosanza bato eza facilité. Madame Kawasaki, mais Nzambe aza Nzambe mpe memaki jusque na degre ya motema ekata esenga basukola mai, sokola mai. Lelo moninga awa nazwi tonga te, namelikisi te, loku te, mai ya pamba ebikisi ngai. Esalisaka motango oyebi Nzambe asalaka yo quelque soit difficulté yango esikelaka moto, mais oza sire te, yango ebangisaka tika nakende ntango ozokende oyo batielo nini molimo alobela yo Nzambe. Des fois kosanza makila eza facilité, okuti facilité kozoka na sango mama nako baza nzingazinga, awuti nabimi chambre te pendant 2 jours, mais natelemi lelo Nzambe. Biso moko alobaki nini? Nakokufa na maladi to nakobikela? Biso moko mbe David maladi oyo nakokufela yango te, nakobikela. Davidi azalaki na baproblème na maladi, nakokufela yango te, mais nakobika yango. Tous les problèmes oza nango, quelque soit, Nzambe nayeka moto azalaka na déception te. Tentation ekoya na moto nyonso, mais problème ya Nzambe asa nini? Longa, longa. Ntango tentation eluka olonga, mais ntango tentation odiembeli, Nzambe alingaka moto adiembelaka te. Nzambe alingaka moto adeko mpe Nzambe alingaka moto akomandaka ye te, okomandaka Nzambe te. Paso ekomeli yo, Nzambe lelo esila nazo solution. Nzambe alingaka bongo te. Soki okomi kosala ndenge wana, okomi kokomande. Ntango mpasi ekomeli yo, ozoluka basala Nzambe ebele mpe 3 4 5, ozona place oza nango ete Nzambe aza su te. Nzambe adécourageaka total, Nzambe adécourageaka, quelque soit kufa, quelque soit bisengo. Biso awaka quelque soit bisengo, nga Nzambe nasamwa na décevoir ye. C'est vrai, baprophète totanga bamonaki pasi, mais baregistraki. Yebisaka bino, Abraham jiso nakaba mwasi na ye libanda, azaki facilité pasi bamonaki, basalaki so na tante ya kosala so espoir na Nzambe, mais balobi kele biso Nzambe atiki biso, biso mwa totika ye. Parole wana eseplesaki Nzambe, Nzambe azokosaki motema. Mais biso ebele toza tante so moke kaka, papa, mama na bonzambe osali nini? Mwa tante so moke kaka, mwa tante so moke, bamosusu susu bapamboki omwasi no bamwana bali mosusu, papa na bonzambe onaito elongo moba na bonzambe. Non, baprophète oyo bamonaki mpasi, makambo ozokuta yango Abraham akutanaki nango, makambo ozokuta David akutanaki nango, makambo ozokuta tous les prophètes bakutanaki nango, mais babwakisaki, batiaki miso nani? Na apele oyo nazobisa bino, bokosamaka te ke Nzambe asala 5 pasteur, 6 pasteur. Non, Nzambe ute bana asalaka na mutu osala likambo na mutu. Bokosama te ntango koma na pasi kala sangisa 10 pasteur, 50 pasteur, okotuna ye, mais oke kozwa pasteur oyo aza magicien, okeza pasteur oyo nani ngango, okeza pasteur oyo aza simple, aza pasteur aza ndumba, mais tosangisi bango 10, basambelo, solution nokozwa, solution kozwa. Oyo omoni aba pasteur makasi omokuna telemi, opasteur tele telemi, tika basambelanga. Mwana mwasi oyo azalaki awa sans akendaki, akomaki jusque na pasteur so nani soki na Kisasa, pasteur likutu ya monene na Kisasa. Problème ya moto ezalaka na pasteur ya monene te, problème ya moto ezalaka mpe na bapasteur te, ezalaka na nani? Na yo, yo moko. Nzambe te, yo moko. Nzambe aza kokoma, yo moko yeba stratégie nini okokomela, dimension nini akoyokela mabondeli na yo kuna mpe akopesela yo. Eza makambo mosusu tosalaka, eza bapropagande ka Nzambe asalaka. Moni ntango na ye makambo mosusu bokutanaki, eza bapropagande Nzambe asalaki mpona nakumisa kombo na ezwa nango. Ntango okoti na ntango ya propagande, oza na chance, mais leka mosusu esopaka kondima na yo ebikisa yo. Mais ntango omoni nini esengeli osala, yakobayeba nzembo ana nini asalaki po ete Nzambe asalaki ana nini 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 asala po asala nzembo na eza utile, nzembo na ezalaka na nini nini asalaki po Nzambe asalela ye. Merci. Nzembo wana eza na ntina nini basala problème soki okozalaka ide tala soki oza na problème osangisi nde pasteur mission na esali nini ekufi okosama te tika na susu pasteur na mvware mission okomi na chèque total po pasteur okoki kozwa na mvware na pasteur na sample moye baza ndenge moko. Pasteur okozwa aza na kanda Nzambe oyo aza ndo Nzambe aza na metela solution. Soki omoni problème osima te, kota carême, solution ya baproblème nyonso carême solution. Nayebi te soki nde nazokosa sans ntango oyo ozwaki solution te, nini osalaki carême combien de jours presque? Nayebi te balosi baza mama wana mpe carême parce que akomona ye ya 6 jours akuta tout et tout. Soki omoni problème na osima te, zwa mabolongo, kanga motema, kolia susu te. Nzambe likambo lola kote carême ya nombre jour. Daniel asengi, Daniel asengi, esimbi te. Alobi te, ngai nakoti carême ya non détermination na balolia te kino kozwa solution ta likambo. Ntango akomaki na 21 jours, Nzambe atindi ye ange. Nga mama oyo mpona likambo Christelle, mama elobi nakobima su te kino kozwa solution. Carême akotaka na combien jour solution. Problème ya moto ezalaka bapasteur te, mon frère et sœur. Problème ya moto eza pasteur te, ezali sangisa no di pasteur, sangisa no solution kuta olukusu kanda Nzambe fils. Mais fukama, kota carême. Premier carême esimbi te, deuxième carême esimbi te, troisième carême, 21 jours final. Soki okoti 21 jours, ozwi eyano biloko oyo tosambasa kolobaloba na monoko, kosambasamba na monoko, Nzambe ayoka nango te. Nzambe ayoka po carême eza volonté, atala moza na volonté mpona Nzambe akobikisa travers ya solution yaka biso. Eske toza bato tokota bacarême? Toza bato kosenga Nzambe ayoki, me makambo mosusu mpe osimbi osenga esimbi te, okoti nini? Okoti carême. Carême tozwi basolution ya bacarême. Bacarême yango wana eza bavandeli to oyo bino bomoni, mais na bato baza kondima kosimba, mais ta bato baza kondima échec total. Bato oyo bazala kondima te, échec total. Mona mosusu baza wana, dossier bafongoli oyo bakesa 2000 bacarême wana, action de grâce, action de grâce monene. Bamokolo balobaki yango ndenge nano nafongoli action de grâce, osiaki mawa, mais vino nafongwami epa na Nzambe koma. Soki bayebisika nosombela yango na magasin 50, mais oyo efongoli bomoi na yo kilo nakopesa ekozonga na maboko na mpo soki tobombia okenda na kopesa yango. Ntango na kopesa yango, ozwi okati so bakangi yango, ekanga misusu, bakati bakari wana, okundi, fongola, obwaki place mosusu, kari obwaki place mosusu, biloko tokobomba ngo te. Po soki obomba yango, soki mwana baki ofongola neti oyo ezaka mosusu akangi bakari na oyo nakozongisa bino yango ya bino moko, me kokata yango, okundi, kobwaki. Soki obombi, eko risque kobanda kofongola balise, akango lisusu, olokisi problème. Yokani Nzambe asolo osamisi na Nzambe. Nzambe azala bino mpona atake nazwi na bakanda oyo ya makasi, action de grâce kosui mawa. Nzambe asalisa bino. Ngati ya kote moto te azalaka te sika. Merci.